www.radiosanseffet.com. Éducation familiale. Tala follow le kongenga. Genga Kaboui Maman. Une émission présentée par Maman Lumière. Mwangaza Mwakongo. On a ba fleur à Mickey. Mickey ba jeune fille. Na ba fleur et comme les coups ba mama boy. Tuina masolo. Oye sala kasolo ya bien. Hygiène de toilette. Hygiène de toilette. WC. Hein? Landa. Landa bisona bokebi. Attends domingi bande ko balantivant sur www.radiosanseffet.com. L'émission na biso oyo to sala ka vraiment to lobaka. To yekola ko bongisa ndako, to yekola santé, to yekola nyonso. Mateya pona mabana na biso. Oyo ezali ba mélange na salaka, hein, lelo to ko lakisa ndenge to ko sokola toilette, hein. WC nyonso to bengaka. Oyo za mélange na nga na salaka, na chaka na mulangi oyo. Tozana besoin ya 3 serviettes, ya bokisi mpenza bomoni. Na kozana besoin ya brosse à dents, na kozana besoin ya cure-dent, pe nazana besoin ya linyuka nanga moko na ko lakisa bino na sepela na rope, kozana besoin ya oyo to bengi na kombo ya bicarbonate. Donc linyuka nangai yango. Na ko banana na ko tia bicarbonate nangai. Tokoki kotia mpe biloko mosusu ebele na kolakisa bino na video eza kolia na mikolo kasi mokolo ya lelo nasepeli kotia nano bicarbonate. Nabwaki bicarbonate na ngai ozomona ndenge nazokabola mo nasalaka yango mpe na pate naza na temps mpe lelo na kosalela bino ya pate solution ndenge nasalaka mo me lelo natie kaka ya poussière batekaka yango na pharmacie comme ça bicarbonate. Azui bouchon. Il y a mélange dans la boîte. Azui bon le pas dans la. Na mouillé en la maille à citron. Na relaxa bien au pende na sala ka. Na mouillé en la maille à citron. Na tia un peu bicarbonate. Et nazui mélange na ngai. Ok. Allez. Tobandi sikoyo kisalo na biso mosala na biso tobandi. Maman vous remarquez linyoko eza bien pour ebotaka fule ebele. Nazonika. Nazovandisa penza liboko nazonika te ndenge bato basalaka bo mbango. Toye kofinga na te émission na biso bope tobwandako toyende komilakisana. Donc soko oyebi mingi méthode mosusu obengi biso na radio sans effet. Hein? Donc www.radiosanseffet.com oyo kopesa biso toli chaque vendredi pa yo tout ça émission oyo tolobaka akambo ya santé ya famille ya libala nyos. Donc ya solo penza bato ebele bakoyoka lokola likele kasi bozwa nkele te bomoni penza nazokotisa loboko na nga awa na kati nalingi naloba eloko moko soki osalaka nano méthode oyo te nalati bagan recommandé penza. Donc nakorecommande bino nzete ya boye brosse ya boye oyo eza na eloko baporso na biso mpe fo ezalaka soin soki omoni ekomi jaune ekomi na basalite obwaki osombi ya sika okokotisa awa si c'est pour la première fois po ezalaka pena awa epuis nakoconseille osimba ndenge nazosimba boye te. Donc 2 gants nalati 2 à 3 gants fo lata bagants ya makasi mpe ezalaka menga na préféra oyo esakanga bien. Donc on niki bout, on niki partout, tout ça, on ça la même contour. Donc, on a oyo, non, on va ça la méthode. Puis, faut que ça la capitaine zété, papa, si on monique, là ici. Donc, on les a qui qu'on a expliqué, bien, on continue boyer, on zone capitaine va insister, après on nika awa, on l'a expliqué, bien, on va te bénir, ah oui, ça la jaune. Mosaka ndenge tolobaka et bato mosusu epa na ngai pa esali boye bango esala koto cela veut dire so asali matière fécale evandi nano awa après traînaka ekei mona bato ebele soki asali bongo akei après avoir chaque kosala toilette ozwi nzete oniki
ok soki mpo oyambi mopaya na yo mopaya abimi na ye na toilette yo quelques minutes après oyo kokota mpona kodésinfecte toilette na yo parce que motu na motu aza na bamaladi na ye tolobi te ogene mopaya mais okosala yango mopaya akose rendre même pas compte na mikolo ezoya kondela kolakisa bino ndenge nini badésinfectaka toilette après avoir koutilize yango soit na masuba soit na matière fécale et surtout soki oyambi bapaya donc tocontinue konika bomoni mpenza na niki awa bien bien et awa ya solo bandeko ebele bakozwa nkele parce que ya bato ebele mpe awa na contour ezalaka vraiment na ba ndenge tolobi bamosaka mikolo ezoya nakolakisa bino ndenge ya kosala nazwi nzete na ngai nakotisi omoni mpenza nazotourne mpe nazotindika kuna nazonika awa omoni mpenza donc nazonika makasi sala te kaka nde bamama ebele basi azotourne kaka boye akei te ozonika ovandisi loboko na makasi oyo yango tolobaka nalobaka mpe ya ame ya mama na ngai mwana liseka bambala ayekola makambo ebele nde ayeba mpenza na kolakisa biso donc oniki mpenza boye bien elongwe conseiller bino lisusu pau oyo pau oyo ezalaka mpenza bien soki ozokotisa boye ezokende tikuna bozomona epai oyo brosse ekokaki te oyo ekei tuti elongola sali te oya nango mpe awa moni ekoti ezoka meme ndenge ezolela ezokota mpenza ti awa na kati mpo ya bato ebele ezalaka terrible soki otelemi kaka awa nyonso jaune vert noir ezomonana déjà donc tala ndenge okoki kosala mpona kolongola salite na toilette na yo utilize wana ndenge nalobi nalakisi bino okonika yango autant de fois ndenge toilette no mpenza eza nano na salite omoni nga tellement nasalelaka yango chaque fois eza bomoni mosaka eza te mpo à chaque toilette osilisi toilette osali soin wana eza na kolakisa bino na mikolo eza koya awa gant bamama gant sans gant batterie eza ebele donc toye awa omoni nazonika naza koinsiste nazonika mpenza makasi lozoka ndenge ezolela nazovandisa mpenza loboko nango olati de ya 3 gants mpo etoboka te batterie eza mingi omoni e awa nakozwa brosse à dents ndenge nalobaki omoni brosse à dents tokotisi awa bipai oyo loboko ekoki kokota te brosse à dents eza kokota awa mpe epai ya bato ebele ebombaka batterie makasi awa ezalaka na calcaire bajo na masuba ya bakaka na awa donc okosala yango okowumela mwa nga na besoin eyumela te parce que eza déjà soin ainsi de suite bisika nyonso oyebi na kocontinue kosala ndenge wana après okozwa cure dent na yo na kolakisa bino mpe nzete mosusu nasalelaka otie awa ozongola basalite oyo ekokamama awa tala malamu moni awa partout ainsi de suite partout donc partout awa osali ndenge wana na cure dent na yo donc après wana awa pe awa koinsiste makasi na awa nyonso na contour awa na limuka okoki kosala ngo mpe meme na brosse à dents oluki brosse à dents ya qualité ya bien eza flexible oye awa awa mpe ya bato ebele ezaka epai ntako evandaka omoni esala basalite fo konika bien ya solo ezali nkele me so tokufi na nkele tokufi na salite awa mpe lisusu yango na lobeloko moko awa mpe oza na besoin ya brosse à dents awa awa mpe ebombaka brosse à dents na cure dent
tosali ndenge tolakisaki na kuna moni awa ozozwa mpenza temps ozosala ba weekend boye kolamuka na ntongo kaka tobandi Facebook Skype awa tala awa mpenza cameraman azwa biso bien awa esikola moni linyuka nango eza bien ezogumbama ekota partout soki osali na linyuka ozwi susu brosse à dents okotisa moni na awa moni brosse à dents ezokota bipai oyo mosapi ekokokota te mais linyuka na ngai oyo eza bien parce que ta ezokota nakoki kogumba yango par rapport à manyuka mosusu ya makasi tolobaki awa mpe donc remarke nazobakisa savon te fulufulu eza toujours linyuka na ngai oyo ebomba ta mosi awa toye awa tolingi toya sikoyo na parti oyo epesaka mpe solo na kati na badouche na biso nakokamata nakolakisa bino yango mpe mai na nga nasalaka ya mélange ya citron nakopompe omoni awa nazopompe na se ya toilatoile nazopompe toilette mobimba cuve oyo mobimba na pompe mai ya citron nasaka mélange na ya vinaigre na ya savon nakolakisa bino mpe yango okoki mpe kotya ndenge natiaki nini oyo bicarbonate nga lokola eza so naza na besoin nango te donc cameraman zwakuna bien moni fule ebimi mais awa nakoutilize linyuka oyo te nakoutilize eloko mosusu mais na cuve na biso boremarke nakiliti na se awa cameraman apusa camera ndenge bayaka kosuba basubaka batelemi moni masuba mosusu eyaka tia esalaka solo donc osala yango partout osala soki tosilisi awa
tokangi couleur omouye yango moke na mai oyo bomoni couleur mosusu nde tobandisi ko kosala opération ya kopangusa mpo tosilisa toilette na biso. Bato ebele bakipaka batomoni awa evandi masuba kaka esaka soni. Tokopangusango bien bien bomoni ndenge ezongenga ya solo eza toilette ya sika te eza nango ya kala méthode kaka oyo ya kosalela toilette bandeko na ngai toza na bana toza na bapaya bayaka soki tokosala makasi te tokorekolte babatterie ebele yango na radio www.radiosanseffet.com chaque vendredi. Donc vendredi oyo ezoya nde tokolobela baconséquence nini oyo tokosubir soki toilette na biso eza bopeto te soki tokosala bopeto te na toilette. Hygiène ya toilette eza bandeko très important. Tokolata bayoshi ya mamoto tokolata baversas soki toala eza soni te mpasi ezala. Donc okokita so na se awa oyo bozomona wana eza bicarbonate oyo batiaki ekweyaki ndenge tozopangusa partout epai oyo tozwaki mpenza na botia ça partout ainsi de suite. Et par ici à bien vous voyez dans mon micro bah minute et vidéo les radio t'es pas tout quoi qu'on aurait bien tu veux qu'on soit oh bon moni il y a mis ça topé mon sous oh tu regardes maintenant pour ça ah et puis il y a ça le cola et le moni penza moi bah maïo remarqué awa nyonso ekomi so ezongenga tokopisa tu tokontene nasaka ikelele s'assurer que ekomi soin pour avoir des chambres dépôt chambre froide il y a armement ya microbe evandia bisiko epai na la papier ezaka déjà na alcool toyebi yango biso nyonso. Voilà wana bengaka mwa 3 na kati ezaka yango plastique ya normal mais wangaza asalaka mwa badécoration mikolo ezoya tolakisa bino ndenge mpe okoki kodéco. Donc ozwi papier oyo tosengi ndeko abenga biso bien na suka ostériliser bien que tosaleli babiloko oyo bozo remarke ezo engengi siko omoni esali ngeli na lola omoni donc ngengi
Moi, il y a 4. Par rapport à l'émission, là, il y a qui par rapport à la biso. Donc, il y a papier la biso, toujours il y a postérioriser. Normalement, il faut m'amener au benzi. Aujourd'hui, 2 à 3. Les kengo et les kate. Pour la mona mkongo jusqu'à moi misato. Pour les arabes, qui est dans le beau. Oui, alors. Le pas tout fini, pas. Comment ça, on joue ça avec toujours les kengo, quoi. Donc, je vais battre, celui qui a la possibilité, pour les petits mots à passer dans le stérilisé, pour les petits mots, pour ça, ça, il y a, la toilette, il y a, ta cuve, ba décoration à salle de bain, ya nini, wana toza nango lelo te, tolakisi kaka mpona papier toilette ndenge ekokozwa poussière te tout. Merci mingi na bino so bolandi biso, toza penza ba riche te ndenge tolobaka, tozali bato nzambe alingi, tokoloba mpe babola te, epai na yesu babola bazalaka te. Mais na moke tokozala nango, tokokosala soin. Donc biloko nyonso nasaleli toilette awa, nakolakisa bino biloko nasombaka. Eza kutu ya basentime, mais tala ndenge toilette esali nini engengi. Maman ebele batondi bakisi ya modèle na modèle ya 5 euros ya 10 euros ya nini, mais jaune ezali kaka, salité ezali partout. Donc eloko ya motuya ezali mabe te eza bien. Etikali kaka tosomba bakisi ba détergent ya Versace na ya ba Gucci. Lokwa tolingi ba griffe mingi. Hein?
tosomba yango me toza na yango pe me ba toilette eza ka salite biloko ba centime toilette esali nini eza ya kongenga. Merci mingi na bino so bolandi biso nde tokutani na www.radiosanseffet.com chaque vendredi epai wapi toyoka kobeta masolo ya boyebo mpe to ya ndako libala nyonso ezalaka kuna tosololaka yango l'éducation des enfants sur la sexualité et le mariage tout tosalaka yango nakoki te ngai mama lumière ndenge nalobi na bino moke oyo mama oyo abotanga alakisanga mpe a son âme mwana ya lycée Katombar monganga ya bato infirmière na clinique Ngaliema atika biso akenda me bopeto wana alakisa na bénéficier na tika lelo bana nanga bako bénéficier nango bakoko na ye bakokolo na ye pe bana ya bana na ngai pe bako bénéficier nango yango pourquoi pas na kati ya émission tosaka na éducation populaire naoki tolia bapapa na ngai bapapa na ngai ba docteur Bob surtout ye monganga oyo tosaka na émission pe ya santé ndenge lobaki mpenza émission moko tosalaki ndenge nini moto akozwa hépatite na nzela na toilette donc toilette ezali très important papa na ngai misezwel ndenge alobaka bopeto eza très important maman na ngai mon général Bamwela Gino Wile Kwanga donc papa na ngai Glody moi si ya papa Épervier papa na ngai Guillaume papa na ngai nyonso le père de soulèvement populaire Jacques Matanda donc voilà un peu ba conseil bandeko ebele ba pesaka moi si ya papa na ngai Glody toilette moins cher mais kokongenga boy bandeko na ngai donc soki osali bopeto ya toilette te okozwa maladie tobengi na kombo ya hépatite na mikolo ezali koya tokosala émission na docteur Bob aloba na bino ndenge ni moto okozwa maladie tobengi hépatite na nzela ya kozanga bopeto na toilatala toilette to WC nyonso tobengaka. Merci mingi ndeko nanga cameraman kuna na masini Zambe ya pambola bino nde tokomi na mikolo ezali koya bye tui benda kamai toko salimela ndaka bato kotika ka nzongo te bye.